Lomi oyo azali mobali na yo areklamaka nini mpo te population? Arekalaka ba droit na ye. Droit na ye yango ezalaka nini? Mbongo na ye oyo ya parlement, mbongo na ye oyo babukela ndako. Mbongo na ye ya parlement na mbongo na ye oyo babukela ndako. Bongo ndako. Bongo sikoyo bato oyo nyonso oyo bosangisaka. Parlement toyokaki honorable Matezolo, non non non, honorable Matezolo na honorable Serge Mayamba balobi ke honorable Serge Mayamba nde mutu azwaka procuration, azwa mbongo na ye nyonso bapesa ye. Ye ayebi likambo wana te? Ayebi yango te. Mais alobi ke meme mutuka ya indemnité de sortie oyo ya ki député, ntango abimi na boloko bapesaki, bamonaki yango na ndako kuna, ezalaki wana na kati ya lopango. Mutuka ezalaka pa mwasi na ya liboso, ezalaka pa Matezolo te. Asi azwi yango? Asi azwaka yango, mwasi ayaki kotika. Ntango azwi yango ateki yango bien, asi atekaki yango? Parfois batia yango poso lokola bayokanaka so na mwasi te. Alors azalaki kosenga mbongo ya parlement na mpona babongisa ndako na ye, nde problème yango wana. Sikoyo awa ntango bozo vivre entre temps, Longi azoluka mbongo, mais entre temps boza na bato ebele boye, sikoyo bozwaka makoki ya koliesa bato oyo te? Bango moko ntango eglise ezalaka batiaka mabota. Eglise ezalaka wapi? Awa kuna. Na culte boteyaka bango nini? Mateya nini mpenza bopesaka? Nga nateyaka te, ye moto ateyaka. Balobi yo mpo oza prophétesse. Bongo naza prophétesse, me nga nateyaka te. Fo bapesa yo liloba mpo oteya. Soki bapesa yo liloba te, oteya te, oteya ndenge? Sikoyo na ntango ozalaka yo na kati, baoteya mateya nini ezala na kati? Ata soki ye moko azoteya, mateya nini ezala? Kaka na posa bapesa ye mbongo, avandisaki bato wana baya na eglise. Eglise ntango bateya kosambela, kaka kobanga Nzambe, makambo nyonso kaka yango wana. Likambo ya mabe ezalaka te. Kobanga Nzambe na oyo ezosalema na Nzambe eza ndenge moko, bia eza deux choses. Ye nde azali kosilika mpona makambo ya mbongo, mbongo kaka bazali kosilika mpona mbongo na ye ezomonana te, bazopesa ye mbongo te, azokufa banzala pasi yango. Naza mpe na population bamosusu wana bazalaki wana ntango bayaka kokanga liboso, bakufelaki bamibali, bakufela basi, bana. Sikoyo na posa soutenir bango, apesa bango mwa quelque chose, mais moye bapesa ye mbongo eza te. Yango azalaki kolobaloba mingi. Sikoyo navandisi bato awa bayi kotala ngai, fa napesa bango ya mwa ya kolia, mais bakende kosunga mpe bana na bango na basi na bango. Sikoyo nakotika bato oyo bayi kofanda na ngai elongo ndenge nini? Mpo nandimi ke bakende, mais sikoyo naza na mbongo te, nakopesa bango batike ndenge nini? Yango azali koloba. Mbongo wana na mata na oyo elekani na Congo Central ezalaki ya kinono, bao baza bato ya Congo Central, balongo eza bato na bino te basalaki mobulu wana. Na ngambo ya Kisantu. Bao balobi mpona mbongo, totuna yango malamu, mpona mbongo ye azoluka mbongo na ye, eza normal. Batongela ndako na ye, eza normal. Kasi makambo yake, soki oza mokongo te, ovanda na Congo Central te, wana sikoyo? Ah, wana ngai te, ngai wana nga biloko wana otuna ye moko, ye moko fa samba, ngai te. Yo en tant que mama, conseil nini opesaka mobali na yo? Nga kutu nayebisaki ye makambo mbongo ozoluka, tikanu yango kaka, Nzambe akosunga. Soki na makasi kaka ya Nzambe, ata bilanga tosala, bosomba bamabele. Ye alobi kava nasomba mabele, fo nazala na mbongo, nasomba batracteur, nazwa bato oyo natia bango na misala wana. Wana conseil yo opesaka? Wana conseil napesaki ye, tikaka makambo ya mbongo yango, mpo nazomona ke lokola bazofuta na bango yango te, ezomema kaka mindondo. Tikanu yango. Liboso okangamaki te, boyi okangama lisusu, vanda nanu. Mpe mpo na nini ka depuis ngai nakota kaka mpa na yo, makambo na makambo na makambo ezalaka kaka nini? Tika te. Me ye mpe lokola azalaka, soki azwi décision, moye olongola yango eza te. Oconseille ye mingi. Sikoyo mama, ngai nayebi malamu, ngai nazalaki kokuta yo kuna epalongi, yo oza mutu pamba te, oza prophétesse. En dehors ya kozalaki oza mwasi na ye, oza prophétesse, oza mosali na Nzambe. Alors lokola yo oza mosali na Nzambe, ekoki kozala que nani, ye mpe azoyokela yo, pas seulement ke oza mwasi na ye, mais entre temps ke oza mosali na Nzambe. Ndenge nini azoyokela yo te, mais kaka kosala makambo lelo, même soki azalaki na raison, raison na ye ezobeba mpona bato bazokufa ti? Wana ngai naza na liloba koloba te, bokotuna ye. Ayokelaka yo te, même na makambo yango ya nini ya Banda bobalana donc ayokelaka yo lisusu. Mosusu nde ayokelaka mais soki ye Neti nini ayokelaka? Neti makambo ya mbongo oyo oyo epesaka ye kaka kanda mpo lelo soki baye likambo bayi kopesa ye rendez-vous, rendez-vous wana ntango ekoka mwa makambo esalama eza te, ala yango azosilikaka silikaka kaka. Mais ozomona te ke ye moko nde moto abebisi parce que olie asenga mbongo na ye na malamu abandi kotombokisa bato. Lelo toyoki ke bato bazotomboka na Congo central, bato bazotomboka awa. Ozomona te ke ye moko sikoyo nde azobebisaka me makambo olie asenga ndenge moto nyonso asengaka. Mais mabe wana mpe eza ya yo mama, parce que yo nde mokolo mobali, pas seulement ke mobali, mais boza quand même na dimension spirituelle mosusu. Yo nde okoki komaîtrise ye, ata soki aboyi koyokela bato nyonso, akoyokela yo. Ye aza likolo, ngai naza nanga mwana. Aza likolo wapi? Na mosala ko, na mosala ya église. Ye nde ye moto akambaka biso. Ngai nakopesa conseil, ba conseiller mpe bazali oyo baza na ye nzinga nzinga. Ngai mpe naza conseil na ye, mais sikoyo soki moto ayoki te, nasala ndenge nini? Na conseil aleki oyo aza te, mama. Ah. Moto akoleka mwasi ya motu, ata conseil yango moto akoleka yo parce que oza na dimension spirituelle. Moto lokola Lungi ne Mwanda Nsemi akobala moto kaka boye te soki amoni dimension spirituelle na yo eza likolo te. Soki ye aza te, nani? Nayebi yo, eh? Nayebi yo. Yo ndeko Desert. Oui, nayebi yo. Mama, soki aza te, nani akambaka? Yo ozwaka pouvoir te soki aza te. Akendaka wapi? Ye abimaka te. Ye moko asalaka mosala. Ata na église? Te, na église. Ye moto akambaka biso. Bato nyonso nsima na ye eza mpona nini? Eza mpona kosambela ou bien mpona kosala mobulu na mboka? Mpona kosambela. Bamosusu bayaki ndenge asalaka anniversaire na ye, batransport akozongisela bango eza te. Aza na anniversaire nde baye? Bayaka na bango. Bazalaki mpona anniversaire? Oui, bayaka mpona anniversaire. Alobi ke bozela ngai, nazozwa mwa eloko leta kopesa ngai, napesa bino moke moke mpo baza bandimi na nga. Moto aza na mbongo te akoorganize fête ya anniversaire? Bongo mbongo ya koorganize ezalaka makambo église ti église. Soki alobi ke yo bino kuna na mwa nani, bopesa mwa nani, mwa mabonza bozwi, tosali makambo église. Toza na état d'urgence, babaki bato basangana ata 10. Eloko oyo eyaka kuna oyo tosalaka na bilanga neti fufu eye bongo, fête okoorganize yango, osomba biloko nini, bafufu benene, biloko oyo baliaka, yango nde eyaka. Toza na état d'urgence, balobaki moto basangana ata 10 10 te mpona bokono oyo eza. Yo oyokaki yango te? Mpona bokono oyo ekoti na mboka. Wana eye ntango eye, ye moto amemi yango. Te, balobi bato basangana te parce que maladie ezali. Basangana 10 10 te mpo maladie ezali. Bino boyokaki yango? Bino bozali na bino kosangana na ye. Tozosambela kasi kutu soki maladie, maladie ya ndenge wana ezali, faut bato basambela te. Mboka epekisi kosangana. Kutu soki maladie ya bongo soki eye, kutu faut kosambela makasi mpo maladie wana ezwa bino te, bongo te. Faut kosambela. Faut kosambela kasi. Sikoyo mibeko ya mboka? Ye ayaki, ayaki abengisaki bango mpona anniversaire na ye. Asali, bakokisi soki mvula nini wana alobaki yango, asali anniversaire. Oyebi mpe mvula ya papa akokisi te? Tata, mama, tika kotungisa ngai, eh? Kotungisa ngai te, eh? Ngai naza politicien te, naza mwasi oyo abali, nayeba. Kasi ayebaka quand même age ya mobali na ye na ndenge ya mabe. Ndenge ya mabe te. Yo olingi nini? Bapesi mibeko ke non, bato basangana te. Bino bozo reconnaître mibeko wana ou bien bozo? Boketuna ye kasi, botuna ye, ngai bokotunela ngai. Okotaka na église ntango bozala? Nakoti na église soki azoteya nde makambo ya kosambela, totosaka, tosala makambo nyonso. Soki tosala ndenge nini, makambo kosambela kaka ezalaka wana ti kosambela na église bapekisaka yango moto. Bapekisaka te, mama. Sikoyo sikoyo na église, mosala ya mama Kesa ezalaka nini? Bango ayebi ke leta akopesa ye mwa eloko, akopesa bango, bazonga na bango na bamboka, bake kodébrouiller na bango. Soki mikolo akozwa, azwi mbongo wana, akosalisa bilanga, akozwa bango, atie bango na bilanga wana, basunga bana na bango. Avandisaki bango wana mpona likambo wana. Bapekisaki kosangana, bapekisaki kosangana, mpe bozotosa leta te, mpona nini? Botuna ye, botuna nde ye, ngai te, po ngai naza na politicien te, aza mosambeli. Aza politicien te, naza mosambeli. Makambo wana nde bokotuna yango ye te. Bayebisaki ngai boye, ye makambo ayebisaki biso, bana wana baye mpona anniversaire, bana na ye, alobi na bango kenda kozwa bino na misala ntango nazosomba batracteur siko. Leta alobi mutu na mutu afanda bana ye, basangana te. Mais ye andimaki yango, mais alobaki na elenga nkoyi ke soki boye napesi ngai mwa mbongo na ngai, nazozongisa bato oyo nyonso, bakende bango na bamboka, mais nazopesa bango bilanga oyo ya ngai, ke nafandaka kaka boye, naza na mosala te, bazwi ngai na mosala te. Donc naza motu moko ya monene na mboka oyo, malamu nasalisa ata bilanga, nazwa bato na mosala, babanda kosala. Mais navandisi bango mpona batransport na bango eza te oyo nakopesa bango, nalaki bango napesa bango misala. Baza bato na ngai ya lingomba ya eglise. Message na yo ya suka ekozala nini na bandeko bazolanda yo? Message na ngai ya suka, message ya suka, likambo ezala kosilikela mingi kaka makambo ya mbongo, likambo mosusu eza nango te. Ana posa ba jeune garçon wana ya bakongo wana basalaka te, bavandi vandi, misala eza te, babanda kosala bilanga, asoba ba caractère na ye, me bazozelaka mbongo, mbongo mongo moye ya eza te. Omoni te ke mbeba sikoyo eza ya yo mama? Mpo na nini? Papa aza na makanisi ya malamu, azosenga mbongo parce que soki ezalaka kaka na ndenge ya normal wana, tolingaki tokóma na makambo oyo te. Na ndenge nini? Ngai nazalaki na Serge Mayamba, alobi ye moto azwa mbongo. Lokola ye moto azwa mbongo, tolingaki tosunga Longi azwa mbongo na ye, asalisa bilanga na ye. Soki mbongo emonani te, sikoyo oyo akotombokisa, sikoyo bato babandi kokufa. Basololaki makambo yango mingi. Bana Elonga Nkoi, mikolo nyonso ayaka kuna na ndako, basololaka na makambo oyo oyo na Elenga Nkoi. Ntango basololaka, ngai babimisi ngai libanda, bango baza na kati bazosolola kuna. Ngai nayebaka makambo nyonso elekaka te, me likambo ngai nayebeli oyo ayebisaka ngai te. Tosololi na Elenga Nkoi mpona likambo bakopesa ngai mbongo na ngai, nazwa bato oyo baza na bango, bazwa misala, nakopesa bango batransport. Sikoyo likambo nini ngai nakoloba lisusu, eh? Basala bamakesa, bandimi kaka, bandimi kaka, kasi bandimi kaka. Mboko ndika eza ya nini? Ah, wana nga nayebi te. Bon, nani, différence nini eza entre bamakesa na bandimi mosusu? Soki oza mondimi, oza kaka kesa ti. Eh. Mondimi kaka na kikongo, mondimi nyonso kaka. Kesa eza koloba mondimi. Biso toyebi ke bamakesa baza basoda nde boye toyeba. Eh, mondimi nyonso aza kaka neti mama me ezala mwana moke, eza kaka kesa. Me ngai nayeba yo depuis kala, yo olataka tenue te. Mpona soki yo te oza kesa, parce que bamakesa Kasi yango nalobi ke kesa, babengi kesa soki kesa mondimi. Neti ngai naza mondimi, nakolata tenue te mpo naza kaka mondimi. Bao balataka tenue nde bana. Nalobi e na kimbangisi mpe balataka batenue kaka. Ngai bozotuna, kende botuna, botuna wana mpo na ye ti. Eh? Tuna ngo mpo na ye. Ah, ndenge bozotunela ngai neti nazwi ngambo moko boye. Likambo nini? Mwasi aposi azalaka politicien? Okobala ne mwana nsemi, eza ngambo oyo, eza lisumu.